À part toi, il n'y aura toujours que toi. Moté manana est à la qui gratte ciel. Yo komisi ya mo poulaye. Izanga kiti metote. Saninzumote. Ye komiko tuna makila loko la masua. Itoboki. Ya sami mikobi le strateko mulope gabenjitea. Yo zongi singa na buya wami. Malgré ba effort na sali. Lilo banangayi. Mombongo ya liborodo. Na matoyi mayo angelo. Na sala nini na manzaka na sukiotika. Na kanisela yo. Viens abisso, Godard Motemona, les Rockefeller congolais, monte fort, vie Bernard de Witt. Mawa e koti longola, fete na fevo, bolimouki, ya Michel Kabia. Moteme la la kina maï, mais toujours ezozika, koule kankoni, Pacifique kilo bravo. Babe nani ngana feti mawa nangezo komisa masanga bololo. Oncle Didas Pembe ya mama Lina. Likolo ete libane ke ba sepeli ba plage toli. Ba mama ba sukola ki ba uniforme miteme kiti. Mo inangonga leli wapi. Ha pepito mo inangonga leli wapi. Na lukio na flambo na maboko kilala. Ahmed Bakayoko. Bozo tala tala ngaye. Est-ce que naino bomonate mota kweleli problem. Na beleli ozo yoka ngate. Baby toke ba mabele ya bofu mwamela ngaye. Mikolo ebelele ki sanye komyo terifye ngaye kilala. Bipe ngata na minuita ngomo susue kuzala somnifere. Boku la ka atan bombole ya Clement Mpunga. Bipe ngata na minuita ngomo susue kuzala diazepan. Nasali peti dejene tongo tongo. Na memi na meto ngana fina bosa na ki. Kesi oke na bilamba na ngai. Pembe et comme il blanc cassé poyonné mesana kosu kola yango sala no kyozonga comporté mayusuf et comme il déréglé ne fika ya sukali a comme yo préféré moi Gautier mascotte Kemke Moussa Blaise Matondo des affaires ako sale la makata apona yo pipi. Ako tiyama na libumu ya mabele. Pona yo dernière de ma vie. Solange Sasa. Ako sale la makata falke. John Mula. Ako tiyama na libumu ya mabele. Pona yo bebito kilala. Maboko ya Yusuf ye komi kizengi. Poezangi promenade nango. Likolo ya lomposo na yo. On l'aide chumba. Bilengi nanga ebomani nango. Oka tianzoto na yo ya banjelu ya sika kilala. Eric Lukasi. Nabaluki, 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 nabaluki. Nabaluki, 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 nabaluki. Nzote komi likonga ya montre. Likolo ya mbeto. Tala ki tala tala kala. Nzoka na koma na rega. Yaba kila u. Charlie Mabia la tigre. Ako sale la makata falke. Ivieka. Ako tiyama na libumu ya mabele. Pona yo dernière de ma vie. Fule lukisu. Ako sale la makata falke. Prezidani. Ako tiyama na libumu ya mabele. Pona yo bebito kilala. Pitié, pitié, cessez le feu. Yoka mawatana mwa mawango. Mo pepito kilala. Aide un coup sous soif de servir les autres. Réciprocité, zala kafle.
flèche d'aller accompagner na oya retour. Sadio Moulumba. Souci à bolingo, chagrin perquité na motema au viré na nara. Ouvrier en pamba na bolingo na yo. T'as la souci à engager motema sans service. A combien fout à ba heure supplémentaire na ba jour férié. Fais à motema recte toni na ba souci. Verso yango et commis à la moitié. Cela efface à ta nambouna na koa mna. Edi Badia tape sakana Hortense Saint Joli Patrick Abamala pesakana kokote ni Avant le mot de retour de deux galassons, deux fois. Donc oui, ça fait 6 mois que je suis là pour essayer d'organiser le retour de deux. Donc on était voir l'église, après l'église, nous sommes arrivés à la maison. Là c'est la vérité qui a débuté depuis 14h. Non, c'est ça. Non, ça veut dire que ça y est, il y a un petit. Ça monte pour casser où, ça monte une fois. Zambi, mon tour est tout là, entre 20. Après, tu as un mois, il faut un aka, bon gars, tout bon gars. Donc, mon petit, il y a un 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 petit, il y a Sambuari zongonda. Ha, mukuchumi ya betumandombi, wala binu miyoka kafu baka tulaka mkindi yoi benao. Dongi lungu chichi, tukaturi mkindi yao yo, yoka musakati, ulongele matondo kupumunzambi ya mpungu, lati mine minamio kusumi yokla musayi na mungu. Nyoka lese, edo mupatase, motema ya mama tete, moninga ya Richard Okisi, vieille à papy soul. Yassol. En train de subir dilatation y'a plaisir kilo y'a bas souvenir y'a sentiment et comme concentré na motema ni son anga et rêvé traversé à relief et à volume nous auto flexible et loco le kweya gagné de mon patassé. Ma voix c'est mon main.
tala ndenge yo kie fe rouge a bolingo bido sika mote me komi o lâché précieux le ki mote me calé feu de l'amour est komi kosenga extincteur a bolingo l'inspecteur Didi Kelo Kelo o basculé vinanga Nalo le mo courant dera bolingo Et pilote lia edo ele kelingai Par rêve d'amour na manette na filme et cookie famille Sourire d'amour na yo refrain Yaba nuance sensuelle Maloba na yo plein de souffle Pardon toki na toki ta chérie Te kasi koyama Bande kobo yabo mata cheval a bolingo Elengi koleka cheval a zoologi Ezo salanga loko la vol d'oiseau A se vapore na se ya elengi Feu de l'amour est komi kose ma extincteur a bolingo Ramses Chikaya Nous sommes en ce lieu, nous sommes réunis ici pour le retrait de deuil de notre très chère sœur de fête, Henriette Fouémina, qui nous a quitté le 26 juillet 2016 à l'hôpital militaire. Après avoir passé 7 mois de deuil, quelques membres de sa famille biologique ont bien jugé opportun de mettre fin à ce deuil ce dimanche 5 mars 2017. Il s'agit donc de Albertine Badiengessa,
sa mère biologique, bien sûr. Et Claude Balongana, Cynthia Tsobakani, Sidiane Tsobakani, Eliane Tsobakani, Rosette Mogounou, Francelle Malonga. Donc, nous sommes les enfants de Dieu. On ne peut pas commémorer quelque chose si on ne demande pas d'abord la présence de l'Esprit Saint. Priez d'abord notre bon Dieu de faire descendre son esprit en ce lieu. Mais avant cela, nous allons inviter ceux qui sont toujours assis de se mettre debout parce que nous allons tenir une minute de silence en la mémoire de notre très chère sœur qui nous a quittés. Tous, nous allons courber nos têtes. Une minute de silence. Nous allons prier avant de continuer notre commémoration. Mokonzi Nzambe, Nzali Kokumi Sayo, Ponaman, te louons, Seigneur, nous t'adorons. Mais premièrement, Seigneur, fais répondre l'Esprit Saint au milieu de nous. Réponds ton Esprit Saint au milieu de nous. Elimo Santo Azwa Mayangani Oyo. Nyonso Oyo Ezaliko Salema Awa. Tolinge Salema na Mbuya Elimo Santo. Tolinge Elimo Santo Akota na Moto Nyonso. Tolinge Elimo Santo Oyo Ezali Consolateur. Aye va vous consoler l'itema ya famille Oyo. Elimo Santo Apesa Esengo. Apesa Kimia. Na komo na yo Jésus Christ peut te déclarer la fin y'a ma jour de deuil. Te déclarer la fin y'a ma jour sombre. Te déclarer la fin y'a ma pleur. Si kawa esenga ni mokonzi, bato nyonso bangenga. To kwe ici pouvoir y'a molini nyonso. Bilaba mo yindo nyonso e kweya. Et tumba mana moto elimo santu pe komami bongo oyo biso bato mokili tokangi na se ekandami pe olikolo oyo biso bato mokili tofongoli na se efongwami pe olikolo ekonza nyonso pe ti ntango tokolongola awa présence na yo ekontinue kokonza libota oyo pe kimia pe esengo pe bolingo eya eyengela okati na bango tosambeli bongo na nkombo ya yo tata mwana pe elimo santu opambo na biso amen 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 hein? Amen amen cadeau celui qui est maintenant présent pour nos sœurs qui sont là toria kopesa ngo awa c'est ça non c'est le moment vraiment. Namona yo Yesu, namona yo, namona yo.
Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. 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 Eya na butu, eya na moye, toko bangelo kote. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Osimbili kolo, simbina se, nanya koka nina yore lele. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Alléluia, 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 I'm not afraid of the dark.
Nzonga na place à Barokuna. Alors vive à présent, Basili, ma futur oiseau yaka. Donc toi c'est la future Basili ça. Toi c'est la chico, va passer simple là, va plus que parfait voyant. Den Saboga na Pointe Noire, Talela Laurent Lorenzo, Didi Lundeyete, Brice Mpangi, Vivi Kili Bebe Munanga, Adele Mbouyit. Flora ya koseka na nonga na mo, na nzela mino na yo, na kingo zomi, nana kufela ka. Kufela, kufela. Tete Thérèse. Mengwe lingi nango nga ite kasinza mapesa nga seli kaboya elope luti motu ya nalati Ishijora Nkomo nango bolingo Bolingo Sheri atambola kalokol extraterrestre Lora nanga kitoko sheri yeye Sukali na yele kiata oya mafuta nzoye Sokili weye na kosenge zonga mokolo mususu Edi badiata Toza la kana yele fuska tamala Sentiment wali koza la éternellement Kole kata fredi a bonne année Laurent Lorenzo Laura tambola kalo kole extraterrestre E kachaka Lorenzo nana kitoko chéri ye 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 Sukalina yele kiato ya mafuta nzoye Fifi alonge Sokili waya na kosenge zonga mokolo mosusu Toza la kana yone fifka tambala mapa na mvula Bonne année à de l'eau cabaret. Il a quitté. Kala kala, Outa kala wo wo. Yo kala kipi, Sando basoso brahima sengo. Mais pourquoi les la komi pete na kati ya rara rara mola. Jirkuba. Bakomi otala yo loko la télévision. Bakomi otala yo loko la télévision. Willy Carlos. Anel kafali. Bengi yo na telefone Oyambi, oui, ah Yo katelinga telefone C'est vrai que linga lisusu Teniki menga mama Barcelone nanga yo Kala kala, uta kala Fatu ilunga yo Dala kipethe na tanda basosa Magi mwa yuma Me pukwa lela kami pese na kazi Ya mamamu Don Piero Bakonyo tala yo loko la televizyon Bakonyo tala yo Papa Rocky et Nadi Distomi Na bengi yo na telefone Oyambi, oui Yo katelinga telefone C'est vrai que l'inginga l'insisi Te tati chimbolo Texase katadi Chancelier Mido bongo langa Lusumu langa pona lingyo Bongo langa, bongo langa Bongo langa, bongo langa Bongo langa Mari fana la ne, eh bébé skabisa eh. Bongolanga, loma lomel zonga na ingie. Bongolanga, loma lomel zonga na ingie. On doute que Michel. Bongolanga, loma lomel.
makosi, Pati au mombo, papi chomo ekatona na jus d'orange. Mais Bayoga va répondre à mon tote. Pama wo, pama, tama lobi. Pama wo, se pama na tika yote. Nzambe pesa bango bozui, pesa ngai sagesse ya Salomo. Na yebata, koki ma souffrance ya bolio. Na poito kabana lokola. Mon Christ, on a mon pagan, Digne Mpeti, bienvenue Wawa. Soki l'opako yé baka, Pasio yo loutou et mon akanatango ya boba ou si biloko. Bele yo ke la kayata, mama wazwa ide. Yo bébé si moté, manana, na weo salina. Yo bébé si moté, ma ya grand mopo, na weo salina. Fali pompa yé, anel kaye. Nana linga kaya. François Babadi, Anna Maïti, Anna Kapika, Didier Niamalembe, Mami Lodama, Yves Jolie, Patrick Ngoubi, Dina Yowinge, John Mukamba, Chef Majunda, Guy Bostor, Betimpia, Andy Kisenda, Jerry Tofolo, Tayiru Diallo, Papa na Mathilde. Si yo
balingani ekomi tota batala na miso ekolo te poni te loposo te kulo ete o nga na poni na nga beya meyoko na mbongo te na kitoko na ye ya koka Chevalier Roga Roga. Voilà, je salue encore Jean-Dominique Okemba Moranzambe Devilando Nyata. Le mystère existe parce qu'il y a des mystérieux. Romy Oyo, Didier Megowa, Mesmer Gonkama Mima, Achille Plantation, Abongi, Yelo Samba Panza. Ludovic Avia, Benoît Tam Tam, Albin Lebanda, Rémenti, Jovis et Wapissi. Gengesso, Maria Ikama Kingo Bamitu, Maître Chilem de Kambongila. Christian Moncou, autorité du Bali, Mikia Kila. Didier TVC.
5 DJ Mike, Yacine Bongo Ondimba, la sœur du puissant Demi Omar. Dieu le veut pour Manoki. Claude Nakutala le généreux, Tarajan au combi les casse. Moninga ya président Guy Dominguez, Romia le Mobeda conseiller, Yoka Yuyu Mobagé, Ebraza, Esme Atika, Jean-Marie Kassamba, Djabres Awaga, Sam Pengope, Hector Yomi. Mama Bachinoua Zabaye, Bachinoua Zabaye, voilà. Bachinoua Zabaye, Bachinoua Zabaye, la salle à Kabouche, Banalinga Kande, Wachaki Chen. Christian Ingani, Machoko de Zangoul, Colonel Bakala et Domo Patas. Oui, mama. Ça c'est vrai. Oui, mama. Mais la belle, elle s'est dit que nous calamour, on a fait le boulot. Oui, mama. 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 Merci. Olivier Dion, Gabetamatasio. Gervain Dion, Beethoven et Yombo Germain. Petit frère à Jésus. Donc, Dion Dinda, au boire à Penalé. Le premier, Jeff Itoua. Général Norbert Dabira. Bravo, Sam et des Amboules. Zaparo de guerre. Ça c'est bon ça. Je vais se jonquer ça. L'eau de ma soeur. Eric Elumou. Larry Ali. Aïssa Diagne. Ali Goya, mama, Ali Tala, Kito Konayo, Ale.
Georges Oweya Waka Waka, Eric Didia, Dan Vétéran, toujours Mozindo. Camera, bagabanda, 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 bag